Kigali efundi Kinshasa koluka komibimisa na boyokani bwa Luanda mpe Nairobi mpe kotinda bavandi ba yango kobengana mapinga ma bikolo bya Afrika ya Est maye mazali kotiama na rdc. Na liyebisi ebimisi mokolo moko nsima na Kinshasa kosenga etumbu mpo na Kigali na M23 mpo bazali kotosa mambi ma Luanda te, Bato mingi bazali komonana te nsima na likama lya bwato na butu ya kotana mokolo mwa misato pene na Basankusu, elobi societe civile ya engumba eye. Bakonzi ba etuka ya Equateur bandimi sango yango te. Baepiskopo ba Katoliko, Cenco na eyamba ya misioni, ECC, basengi na misala mya maponami Kobakisa mikolo mya bokomisi nkombo ya baponi na rdc, bakambi biyamba mibale balakisi nkokoso ekasi ceni ezali na yango na bokomisi nkombo bozali kosalema.